Ake ko somba mituka, mituka wana eza évalué paré na 70 000 $. Soki to juste 70, sali calcul simple, 70 000 to multiplié par 500 véhicules, ezo sala plus de 30 millions $. Tala mbongo na moment où biso tozali ko traverser. Oyo bango moko balobi COVID et komi makasi ba hôpitaux mobimba etondi. C'est-à-dire ba hôpitaux komi saturé, ezo senga ko luka esika ya kotia ba malade. Est-ce que ba millions de dollars wana ekokaki ko sunga te batonga ba hôpitaux rapidement na ndenge tomonaki esaimaki na Chine? Ba promesse ebele ya sali et pas ya peuple. Asi a réalisé yango, abandi pa ko réaliser promesse oyo ezali ko profiter ye po a garder ba mercenaire wana ya ba député et union sacrée. Bazalaki omoni eloko ewumelaka eza eloko oyo boza na ba objectif bozo poursuivre pour bo atteindre yango en commun. Mais ce qui est objectif, c'est que vous avez un peu de temps et vous avez un peu de temps. Et vous avez un peu de temps. Vous avez une vision. Vous avez un peu de temps. Vous avez un combat pour être. Congolais, vous avez un peu de temps. Congolais, vous avez un peu de temps. 600 francs. Congolais, vous avez un peu de temps. Savon le coq, 700 francs. Lobby, lobby. Ce qui m'a dit, vérité a fini. Yo promette ba député pour investir dans le gouvernement, on a beaucoup de gens la Kaibino. Quelques mois après, tout le monde est mis en tout cas. Et ça, corruption. Bienvenue Balandi Océan du Congo TV. Zali bongo wabino kadet musamba suga sur la patriote. Et si nous allons mingi kwe baki bo bandi pe na poso ilamu na émission na bino vérité ya mboka Congo, vérité ya mboka Congo elongo na wabino la patriote toujours na mosala parce que ya ngonde makam. To tombeli bino pe na poso ilamu na ebandeli da kubandali sur sous chaîne oyo émission na ko édifier bino. Na kina ko tonda bongo cameraman na biso l'homme puissant ne change jamais l'équipe qui gagne Kabuya RV. Oh, parce que ça a été tout comme la bino na bisika bosili ko landa biso na tango oyo na tondi pe lisusu équipe technique mobimba ya océan du Congo na tombeli bango pe lisusu bon début ya semaine tout ça li bongo elongo na mona mboka madi di fiston ya nouvel élan oh wapi to ko développer na yema solo même matel politique ya mboka Congo. Alors na sengne bino bosa la toujours branché en dette ya océan du Congo mona mboka mbote mbote. Maman cadette. Bonne santé. Santé particulièrement ezali malamu kasi ekoza malamu koleka te po ete Congo ezali ko kende malamu te eza pasi biso ba kongomani tozala na santé malamu kasi nzambe ezali ko pesa biso pe mawo tozali ko pemela. Tout le bel an, actualité en Mboka Congo, kuna na assemblée nationale lelo feti nde feti pambate bilaka o mokonza mboka sila kolaka bango yango na sile kokukisa bino na ibiete na lamuka bozalaka penza na maloba mingi ko bakeno mokonza mboka lakaka pe akokisa kate alaka ki ba député mituka lelo o 500 jeep o balaka ki bango esili kokomela bango o moins ke ba promesse ngwe ko réaliser kaka ataba o pe alaki laki kokisa makaka o moni yango te. Mama kadeto pour ça ya koseka kasi kanda eleki koseka pe moyens en ezanite ozayi koloba ba promesse ango il a fallu au contextualiser ango ezani ni muto esali ete ba promesse eza la réaliser to koma ko benga ye champion na ba promesse kasi soki a réalisé promesse oyo ezali na intérêt na ye muto oyo azali ko kamba muto azali na posa ya bato ya azali ko kamba. Et c'est nga nanu akokisa ba promesse o azali ko sala na peuple. Ce qui a réalisé promesse wana ezali ko revenir na intérêt na ye. Na lingi na zongisa ba Congolais ndambu sima po baye ba pona nini mituka wana esombami. Tango ndeko Félix abengisi bato na consultation po a constituer majorité na ye, il a fallu a utiliser ba moyen fraudulé po ete azwa ba ndeko wana baya na ngambu na ye. Et na simana yango toyoka ba soupçon il paraît a prometta bango ba voiture na bambongo na simana yango tangwa yaki ko constituer majorité na ye na lolenge toyebeli
baye aye ko nommé premier ministre. Premier ministre a constitué gouvernement na ye toyoka ki bande ko ba député ba boya ki ko investi gouvernement wana. Avant investiture ndeko Félix a bengisa ki ba député wana nyonso na na cité ya Union africaine oyebi oyayebi sa bango a bengisi bango deux jours après l'investiture et salemi, c'est-à-dire ba député ba bloka ki pona nini po ete ba promesse a sa ki bango eza ki réalisable yango a prometa ki bango ete bo investir bango na kopesa o na laka ki bino yango omoni lelo a sali nini a kokisi yango kasi mama Cadette pasi ezali ete to komi kotanga kombo ya mutu oyo biso to ina ki lobi obligation to komi na yango ezali kaka to tanga kalisusu kombo ya Kabila mutu oyo biso to ina ki koleka pona nini to komi kotanga ye po ete mutu oyo awuti opposition ata ye ke akoma ki esika ezali na lolenge ezaleli kasi esalaki ebongaki na ye akoka ko honore opposition metala ba pratique oyo nyonso ndeko Kabila abandaki kosala yango nde akomi kosalela paye akomi ko pratiquer yango koleka kutu maître na ye maître na ye Kabila nani ayebite zela congolais akoma mayele oyo ezali première législature te toza na troisième législature oui. Ba élection esalema na 2006 na 2011 pe na 2018 na lingina tanga muto ngai na ina oyo abomi mboka Kabila na 2006 tango ba député bazaki élu toyoka Kabila kopesa bango mituka te ba député bazana na façon na bango oyo bakoki kozuela mituka na démontrer yango député bafuta kae otobenga émolument na ba émolument na ye bayokanaka bazueli mutuka ya nyongo pe bazali kokata embongo malembe malembe yango pe tomonaki esalemaki na assemblée provinciale ya Kinshasa otoyoka ki Godin Poi azueli ba député provinciaux mituka ya nyongo pe bazali kokata bango ndambu ndambu. Pourquoi alors yo président de la République oyo amichaki lolenge toyebeli ake ko somba mituka mituka wana eza évalué paré na 70,000 dollars soki to juste 70 sali calcul simple 70,000 to multiplier par 500 véhicules ezo sala plus de 30 millions de dollars tala mbongo na moment oyo biso tozali ko traverser oyo bango moko balobi COVID e komi makasi ba hôpitaux mobimba etondi c'est-à-dire ba hôpitaux e komi saturé ezo senga ko luka esika ya kotia ba malade est-ce que ba millions de dollars wana e kokaki ko sungate batonga ba hôpitaux rapidement na ndenge tomonaki esaimaki na Chine na ndenge tomonaki esaimaki na Nigeria parce que lelo na technologie ya sika on a la possibilité ya kotonga ba hôpitaux to bengi na ba maison préfabriquée na 35 millions de dollars ezalaki possible kotonga ba hôpitaux ou encore kosomba ba ambulance ou encore ba hôpitaux babenga hôpitaux mobile oyo ezali kotambola na mituka ye azo sacrifier plus de 30 millions de dollars kosombela ba député mituka oyo bango bazana nuna ba emolima ekoki kosunga bango basomba mituka pona koyebisa ete a réaliser promesse pona kobanga po ba oyo azali na bango na majorité na ye tout bien à bango ba mercenaire na paraphrasé excellence Adolphe Muzito leader nanga loba boye mercenaire tango ayaka ko assister yo na bitumba posa na ye eza ya ba résultaté posa na ye ezaka ya oyoyo lakaki yazwa a gagner ba a gagner bitumba a gagner te ye etalaka ete ye posa na ye eza nini oyo boyokana ki na ye azwa pe azonga ba député wana baza ba mercenaire baza batu oyo ezala yo ndeko Cadette ndengo za wana soki ozana mbongo na yo olobi na lingi na constituer majorité na ba député wana otie mbongo anje ba député yo soa ba oyanga mbu na yo c'est ce qu'il a fait pona ko satisfaire bango au détriment ya population azali ko nyokwama ba promesse ebele ya sali et pas ya peuple a sa réaliser ango a bandi pa ko réaliser promesse oyo ezali ko profiter ye po a garder ba mercenaire wana ya ba député et d'ailleurs en passant j'encourage au député moko ya décidé kasé quoi o ya lobby ye akozwa mutuka wana te c'est une voiture diabolique o yo ba pesi na ba député ba mercenaire bazwa ba tambo nango mais nous ne cautionnons pas ça donc voilà en fait
nini promesse oyo lui ba réaliser a réaliser pour na intérêt na ye pour a garder moi majorité wana parce que ko banga ici est côté mukalika mususu eza na sénat oyebi makambo eza na sénat malembe a ko garder majorité en ndenge nini parce que na mutu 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 si soko kota zo e bana kati ya union africaine ko union sacré yango mutu mutu côté malgré que non a garder ki majorité na e monende bino bolobela yango na ndenge pepe suba mitu kame mutu mutu eza kuna entre i deux pèces pelisusu bandeko ya FDC a ya bahati lukwebo soko a ko garder en ndenge nini des autres mutu ma seko buta man ensemble national ndeko ko cadette tikala na koyeba ete tangu yo zwinga na za la mercenaire na yo toyokani na yo pesanga boye opesinga na kotika yo te na ko continue ka ko sengaka po na yebi ete yo uza na position ya faiblesse a chaque fois na ko senga yo ko pesanga po bo bangi za liso ki na pesi opesinga te na kotika yo donc ba ko continuer kaka ko nyokola bango olobi makambu ya FDC na UDPS mais ça qui prévisible biso to lobaki yango et loko nyonso oyo bazwa kana kimoyibi et suka nango kaka mabe po ezalo kola omoni yo mukolo nyama olie obwaki mukua bambwa bayaka bawelaka oyo alingia wela oyo alipo yebi ke mukua ezaya yote mtu abwaki yango mususu biso mibale toza banani miyibi tika to wela eloko ezo ko lekalelo eyebanaki bande kwana ya inyo sacré bazalaki omoni eloko eumelaka eza eloko oyo bozana ba objectif bozo poursuivre po bo atteindre ango en commun mais ce qui objectif eza te bosangani bobia ya boro tozala kaka esuka nango ka bongo yango omoni lokola bazaki na vision te bazaba tu bayaki na cop et si kao yo bible pe elobi et si kanzambe aza eloko etambola malamu et si ka diabolo aza eloko etambola te lokola ba tsangana ki autour ya vision mon côté c'est normal ke ba bunda ndenge bazayi ko bunda po ete batu wana bazaki recruté na modèle moko ya corruption alors batu wana ba ko continuer po ba yebi ete biso to ye peso liboko to ye sunga yo po ou mela esika yo ozali po yo ozwa biso ozwa ki biso na kanyaka alo tokotika yo na kimia te mutu nyonso oya koyela bango kanyaka ba oboya te omoni ke action eleki na sena eza action elaki sike ba senateur ba sali nini ba sabote action ya mokonzi na bango na ndenge nini obi po baso ikanyaka te yango ba saboter mais na lobi boye on dirait to yokana ibe na baki boye mutu oyo yo recruté na kanyaka akoza la pre ya kondima kanyaka ya mutu nyonso po asalela ye musala na lobi te ke ba sénateur bazaki corrompu par matata ponyo mais na ndenge ya kota ela likambo ngo ezayi ko pousser biso lo kwa ba analyste politique to conclure que ce que kanyaka est en polaki ba saboter action ya mokonzi na bango ya union dite sacrée avant bakende na nini na plénière na bango wana pona ko étudier soki ko lever ba immunité ya ndeko matata bakutana kina no wapi na cité ya union africaine alors on passe les alliés pona nini nyonso yo parlement alingi a sala et ko senga nanu ndeko Félix a invité ka bango parce que bango bazali bazana eza pouvoir tozana trois pouvoirs tozana pouvoir législatif tozana pouvoir exécutif tozana pouvoir judiciaire c'est-à-dire pouvoir législatif azali na moi autonomie ya kosala makambu na ye ça est que chef de l'état a s'impliquer na bango bazali kosala mais pas si ezali ete nyonso bango balingi basala il faut nan bazo invitation ya ndeko Félix mais na sepela ki na ba sénateur ba kein bayoki baye basaleli o ya senga ki bangote baza omoni batu wana ba sénateur na ba député baza pre ya kolia kanyaka ya mutu nyonso po basalela ye musala na yebisa ki au départ ke ezala yo ndenge oza wana soki lelo olobi olingi okonstituer majorité na yo oluki ba million de dollars oki okaboyeli bango bakoki mayeba oya yo okonstituer pe majorité na yo wana seke bato servile sous peuple te mais baza batu bayaki na lolenge oyo biso toyebeli mais biso toyebi bango ke baza balobeli ya peuple baza balo omoni balobeli ya peuple kuna na parlement baza mukie
bakoza la moins de 20%. Baza batu oyo baya ki par nomination. Il y a des vrais députés là au Parlement. Il y a des vrais députés à l'Assemblée nationale. Il y a des vrais sénateurs au Sénat. Mais baza moukie. Et bien, il y a qui par nomination. Tala, au moni moutou oyo, a louki pouvoir nan denge na ya zuyango. Pour ça, na eza ka nyoko la ba peuple. Ba nyoko la peuple. Pour nanini, na m'explique. Nga yina ke na belection. Bino électoral nga bo vote nga te. Nga yina e na bimisi $50,000 nga. Na ke na pesi na cour conditionnel. Cour conditionnel a kwe isi oyo azala ki réellement élu na seni. A pesiye muto abundi na $50,000 na ye azui pouvoir na ye na lolenge azueli yo kanisa ko se soucier na yo peuple a ko sala ku to nyoko la yo davantage po ete yo au privé nini voix mais yango to zo mona même au plus sommet ya l'état ne ko Félix souci na ye eza ya peuple ete souci na ye eza ku to nyoko la yango moni to beta ngo kutu masolo nyonso biso to zo sala ba action to zo mener sur terrain. Boki tananzela boye komi système ya deux poids deux mesures. Ba oyo ba kiti ba tindeli ba nkutu ba policier ba protéger bango. Mais ba omu sisi ba bango penza te pamba te to kokoma pena bisika wana olingi to koma kozana nga pena presete to libela nanu beaucoup tani ya président élu Martin Fayulu beaucoup tani na ye na ambassadeur ya États-Unis. Ils allaient qui négocier parce que il y a aki a sololi na ye papa sololi na mupaya na ye bino bana boki kote sosumbutu mbutu kuna na nini na ambassade ya États-Unis au juste ils ont monté que bozo yoka na boza même parole na père na bino te bien dingeni au monté bo même désordre moko boyoana au juste c'est quoi na ezele kana katsa la muka. Merci ndeko cadette biso bana ya la muka tozali bana ya botosi. Ce que tu as les deux parties où ils allaient constituer actuellement la Mouka, ils ont ma partie de masse en même temps ma partie des cadres. Ils ont ma école mibale. Nouvelle Lana et Sidé, ce sont de grandes écoles qui forment les élites. Tokuki ko roulé en contre-courant na oyo ba leader na biso ba lingité. Et loko tokenai ko exprimé devant ambassade, ça a été validé par nos leaders. Preuve en est que après un jour bah ça qui point de presse ce qui tous qui ba na auto ça qui le lengue ba ngomba lingela qui té ba linga qui ba animer point de presse té siko mokoza nani Martin Fayulu yena no kotena ki na ambassade point ita ko ka ko pexe ko ay sege mta pesa bino nzela bo kende ko sa des ordres kuna ko to kenai ko sala des ordres té mwana mboka kadete faut rectifier maloba na ye biso to sala ka des ordres té biso to zali ko sala combat po été Congolais ya zali ko nyoko malelo. Congolais ya komi ko somba maki na 600 francs. Congolais ya zali ko somba savon le coq na 700 francs. Lobi lobi aseka. Kukutana nanu ya ndeko Lisa o ya zali sous-secrétaire d'État en charge ya démocratie pe droit de l'homme ya États-Unis. Ce qui akutana kina le président élu Martin Fayulu. Eza po ete bango moko ba comprendre ete mutu oyo ba congolais ba pesaki ba voix ezali ye tikatolika ka parié yango moni bango nyonso bazali koya bazolukaka coordonnateur ya lamuka Adolphe Muzito bazolukaka président élu po ba yebi ki à travers bango ba koyé ba souci réel ya peuple congolais. Eza ki suffisant pour na bisoté na sina réponda ki yango d'ailleurs na ba confrère n'a pas concert na yo ebele Martin Fayulu azali président élu tango azali ko solola na autorité ya mboka songolo aye ba ko solola comme étant ba au cadre kasi biso et senga ki to kitali susu to yebisa États-Unis ete bino bozali pays démocratique bino bozali ko linga ete ba tunyonso bazali ko kamba ba landa modèle na bino kasi muto yo bino bozali ko soutenir ba action ye azali ko sala azali muto ya kokani na binote azali muto azali ko refléter politique na binote lokola Lisa azali awa azala ki awa tango bisuto kenda ki na ambassade tulinga ki ete ye moko amona
et au moni ensuite ba saki nini ba yoki ata sonité ba tindi ba policier na bango ba kangi ba militant na biso et en plus pe ko kenda ba militant vous savez ya biso nyo tutu yebi ke non la muka est un peuple mais on a vu seulement un peu de gens bourgsangani bokei ou on a déjà représenté la muka ou bien ils allaient kaka groupe de gens moko boye bazu ka titre la muka ba tie puis bakei parce que tu es bitant la muka tele marakazo ça les cam au tu koloba ke la muka ta masse et à école de formation ce que masse wana pourquoi tout monde qui en côté tout monde kaka peu de gens moko boye bousaini bozokine et lui ne sait que non bozala nombre bozaye ki wana yangonde esele ke bakanga bino te bon mama kadete ezali wana oyo mona ke ezali lamuka ezali batu te oyo ba lata ke kombo ya lamuka or bazali batu ya lamuka te omoni tozali devant oppresseur muto ya zali kokamba bato bazali kokamba baza ba oppresseur balingite bato bazali na souci ya peuple bakita kananzela pona kola ki sabango oyo bosali ezali mabe yango tokozala na ba type ya ba action ebele pona ko contourner oyo bango basalaka yango tolinga kiete tokiende nanu ndambo oyo monaki wana kasi soki tolobi to mobiliser yo moko oyebi ndenge biso tosalaka soki ba leader na biso son excellence Adolphe Muzi tona president Elie Martin Fayulu ba lobi ba petit mbela omona ba ndenge bayaka ezalaki pona ko contourner bango yango to constituer ki ba jeune oyo monaki wana to kene po soki to tondisi sus ba balabala to boyi ba ya ba bomali susu kasi ya ko tondisa ba balabala zala calme kalaming tozo mona yango zo salema yango ndete toza na posa ki salema ko tondisa balabala ou bien ndenge ni parce que l'autre fois to monaki ndeko bino pe mimi oya ye bato quelques personnes kakabaki na seni et toki kuna makamba seni na nini makamba loi électorale amemika quelques bato na kombo ya nani la moka to rappelle sur l'ambassade des États-Unis disus kwa quelques personnes quelques groupes de gens et sani ozo mona teke est-ce que bloko ambozo sala ba konsina mino likolo ba o ba kambia la moka bazo e ba yango pe bazo tokise yango ou bien bozo sala kaka bino kaka ba jeune leader ndi bozo sala ba jeune oyoyo tangi baza ba congolais te baza ba congolais congolais moko pe akoki ko telema lelo na tongo alubi eloko na ce pays na ngote na kitana nzela me azoki na kombo la muka ezali mabete tozali na la muka action na biso nyoso tozali komene ezali kokota na na nini na actif ya bilan plutôt na actif ya la muka ça nous interdit pas ya ko serenir 15 20 30 personnes to kiende mais tokoki komene action mon côté oyo ekokende à l'encontre ya oyo ba leader balingi yango monaki ke est-ce que ba jeune ba kenda ke monai ba ona masasi poete ba leader na biso ba te ya biso ete nzela moko biso tokoki kozoela pouvoir ezali ya kokende na ba election yango to simba ki mindu ki te poto bo mabatu mais ko tokenda inde ko exprimer parce que tozali na yango ya komona mboka oyo biso tolinga ka kolanda to sala lokola bango bazali ko soutenir ba action ya mutu oyo azali ko respecter lisusu bomoi ya moto te oyo azali soki ka bobimi ata bozali 5 omona ba police ba yeba to kibino yango to kenda iko exprimer pasi wana pe to kanisi bayoka ki mbela bayoka ki yango ko kanga ngona nutana na nisika ba tia ki bandeko na sepela ki pointe lokwa ngo esalima ki Yemoko sous secrétaire d'État en charge ya nini ya droit de l'homme ya États-Unis lokola yayi kotala partenaire na bango amona lolenge oyo bazali ko kaze batu tala kachwa ngo modele za elaki salité et salina soni bango mo pe lokwa ba monaki ba chaîne internationale lobelaki ba leader ba intervenir na tongo nde ba liberaki bande ko na biso o bakanga donc pour clore na ngina ye biso ndeko kadete ke nyon subiso tozali ko sala ezali ko kende jamais à l'encontre ya oyo ba leader balingi tozali na souci ya mboka na biso et ça les ezali ko sepelisa biso te yango moni to telemi oyo moni ezali ki mukie kasi ya des actions qui seront menées d'ici là oyo na ba mesure na bango bazali ko zwa pona ko bloquer biso tokotia ngo pembeni to obimanze wala tango ba mesure ya ko bloquer bino tozomona ba mo COVID-19 yango ndozo prétendre boy ko lebela yango message que 3e vague ya COVID eye lisusu makasi omoni ba komo iko pekisa ba makam mesus do tozo tozo to komi ko banga tozo nga lisusu na kati ya confinement vaccin ici et komaki eno bino bosala tozo makambo oyo ba leader na bino bazoloba dernièrement awa bino ba communicateur ya lamuka
bobeta ki mbela koloba keno population bazwa vaccin o esili ko yate pambate vaccin yango ezali mabe kuna ezali batinda ngo essay awa na Congo enfin que non peuple congolais bakufa pina ebele bele na nzela ya vaccin wana mais to mona ki moko ya bakambi ya la moka Martin Fayulu Madidi ko se faire vacciner awa na Congo na Kinshasa parce que to landa pe se to zo vaccin obino boboyaki ou bien tout zoate. Merci ndeko journaliste na banzi ete mutu mon côté na lamuka apekisa ki na peuple azwa vaccin. Vaccin ko bang ezaki ete ezalaki nanu ba oyo basalaki yango bazalaki basaleli yango nanu te. Kasi ba oyo bazali ko kamba na lolenge to yebeli ba weli saki ete ya yango ko bange zalaki kasi tangu mwana mboka Martin Fayulu amoni ete zali vaccin pe zali kozwa mana bamboka misusu yango akende ko pesa go c'est pour vous dire que ye azaka na ngambo ya peuple omoni ndeko Felix oya alobaki tangu akende ki na este alobi ete ye azali ko banga nanu makambo ya vaccin yango yango mutune zali bino bo weli si ko mema vaccin na Congo bo sengi na ba congolais bazwa vaccin et belé pour na landa ki statistique ba milliers de congolais déjà bazu yango mais yo na sima olobi moi ba doute ezali nan c'est que otindi nan ba congolais bazwa vaccin ba kufa yo ozela ya malamu ye ya po ozwa kasi ndeko Martin Fayulu lokola yebike ye 62% ba congolais ba pesa ki confiance lokola bango pe balobi malade yango ezali ko persister yango akenda ko pesa go asengi na ba congolais ba sa nini ba se faire vacciner. Mais à obliger na ba congolais ba kendete parce que prendre un vaccin n'est pas une obligation ezali ko senga na ba congolais oyo azali prêt ya kozwa vaccin sala nini azwa yango parce que ezali malade ezali mais modèle obango bazali ko memela malade onde ezali ko sala passe la COVID existe réellement nous avons la maladie nous avons des amis qui en ont souffert mais problème est que modèle bazali ko memela ngo ezali ko décourager bon ndenge nini binomo bolobi toza na troisième vague mais bozo se livre pe na ba foule to mona ki ndeko Félix na est a organisé ba point de presse a bengsi ba force vive et résma ba boya ina ba onpe ko ya ba ba répondre ina ba ngote point de presse ngo mona ndi ba fande ki ba to sa ki bena ba mesure barrière ba ki ba 1 mètre na ba olanda ki otala ki ngo malamu yo bengi pena limbi sa obengi congolais a petit peuple to benga biso boye petit peuple obengi si biso ebele to respecter ba mesure barrière respect za akitin et en plus de cela to moni pe secrétaire général ya parti naye covid déjà n'est-ce pas mais covid ango on dirait et ça covid ezo pona kaka ezo akabatu ya lamuka et c'est covid na biso ya Congo eponika ya lamuka ba parti mususu eboyi yango to moni secrétaire général ya parti naye a tamboli Congo central a ke na bandundu a floué ba masse pona nini ba pekisa ki ete ye moko na est azali ko bengi sa force vive tango azo ko bengi sa bango bazo ya plus de 20 et pourtant tango bengi si bango ba mesure wana ezaki ye moko déjà programmé ngo na goma ye moko a lobby dès aujourd'hui ba to ba sangana sous plus de 20 t mais ye moko a ke na Ituri a sangi si ba to plus de 20. Donc et ça ba mesure moko ezo concerner biso batu ya mikie bango batu ya likolo etali bango te la première des personnes ya ko respecter ba mesure wana ezayie po ya zali garant ya nation mais ye moko azayi ko saboter yango yo kanisi eza lokola tala omoni bana ebele soki ba koma en fumer ba landa tant msusu ba buzo ba papa na bango mwana tant msusu azo banga ko melalikaya. Mais amona tata tangu nyoso sa nini afima ka mwana koloba asege loko ngwe za elengitika ngapena melaka tangu deja ye azo sala makambo wana lui soit disant garant de la nation azo kiende ko réunir plus de 20 personnes biso est ce que to sale la to yo kana biso te biso peto ah mais mutu exemple ezaka bon ah soko tuni bat basanga bino boza plus de 20 de nini est mo konja mboka peksa ba oloba bon ye moko lui devait être modèle il devait commencer par respecter ses lois à lui mais yemoko azo bafoyango c'est ce qui fait aussi que bato batikali balanda yango te
wana ce qu'on go ba ke non ba préparatif na bino o bozo prétendre que ça le jour à venir ba pe que bino était parce que yemo kwa toste c'est ça to ko sala yango ndeko cadet ka sto respecter ba geste barrière soko tanda ki bien biso na ambassade ya États-Unis tout jeune avait son cache-nez distanciation physique ezalaki soko landi vraiment au taliba image au mona ki tozaki ki penda o ya telemi à 1 mètre o ya telemi 1 mètre à telemi. Donc, nous sommes toujours respectés en haut. Parce que toujours respectés en haut, c'est pour nous banga bango. Nous respectons ces gestes barrières parce que la maladie est là. Toko respecter, nous allons mener des actions en respectant les gestes barrières. Nous tout le monde a peur que ça bise. Ceux qui ont peur que ça bise, pas peur que ça peut battre yanga mona bango. Pour nani ni kaka bise. Pour nani ni deux poids deux mesures. Yé mutoza censé, yé a outil na yé de pèse. To yé bi papa était un Tshisekedi, c'est un homme des droits. Il a fallu à l'anda modèle ya IDPS. Moutou o ya outi na IDPS. Moutou ya outi na Etienne Tshisekedi, le grand charismatique. Oyo alinga ki état des droits. Mais a respecté yango. État des droits ilingi kolobake. Kotambola na lolenge mibeko esengeli. So ki o permettre oyo, o permettre pe oyo wana. Mais comment yo opekisi A, o permettre B. Wana eza état des droits. Hein? Lokola ye atiki secrétaire général na ye. A sa la. Bien que azayi kozwa bato ango na kanyaka ba pesi kanyaka bato baye ko peki ne konanga yo la nay mal makambo le kai na idio fate olanda ki makambo le kai na idio fate muto yo ba bengi sous provède azali ko senga na ba préfet azali ko senga na ba élève azali ko senga na ba gestionnaire ba kende ko yamba secrétaire général ya parti politique oyoka ki ngote donc wana ti na fonctionnaire à l'État aux ali ko benga ye akende ko yamba secrétaire général qui est un secrétaire d'un fait privé tangu bango bazali ko tondisa ba policier kutu bazali ko encadrer bango il faut mona ba policier kuna nde ba sepela ka bazo linge la bango mais pas na biso nde faut ba réprimer biso te parce que bino bo finga ka to fingi nani banda to bandi na yo ah na fingi mutu te so bo sanga na ba manifestation bongo bo koma ko fingi est-ce que ko bimisela nga video ya ba jeune ya lamuka bazali ko sala marche ba fingi mutu so ki mutu alobi vérité a fingi yo promete ba député bo investi yo nini gouvernement na bokozo ona la kai bino quelques mois après to moni mituka wana to loba nini eza corruption te ezali corruption te mais ba telemeli corruption na mboka na la télé meliango eloko mususu ndeko oyoki eloko alobi na Ituri alobi armée ezali na mafia na sénat pe mafia eza tala lolenge akomi ko finga lisusu ba sénateur mais so monique ba fa makamala mute ou soit a remarqué que no ya ça ne va pas akoko lobati soki alobi akomi su mabe sikoyo ye azana ba preuve la kisike na sénat mafia esalemi sénateur aza libre ya ko voter n'est-ce pas. Sénateur aza libre ya koloba oui ou non. Mais ndeni soyi sénateur alobi noyo lobimba mongo kuna mafia zo salema. Po ba boyi koloba ministère ya makamba mateta. Kasi soyi ba moni ete biso to protéger ya biso. Ba boyi na bango yo mafia olobela ondeni. Ngone bunga kinyo so tuana. Ndeko kadete omoni e. Omoni na kozongela malobala nga e bandeli ete. Mutu oyo ozwi na kanyaka ndima pe muninga zwa epe na kanyaka mabesa wapi. Soki ndeko matata soki pe na lobi soki apesa iba ko kanyaka ba protéger mabeza wapi po e bandana na bango moko bazwa bango na kanyaka tika pe ndeko matata zwa na kanyaka mabeza wapi soki pe nga pe na zana likam na olu ngai na zo luka mbongo na zwa bango pe baya na majorité na nga po baza pe ya oservim asa mercenaire asa bon un mercenaire musala na ye za yango wana ye asa na posa ya résu et se ba sénateur ndenge bazana na posa ya posa na bango ezali Félix a résu. Ba député ne baza na posa na bango ezali sa posa na bango ezali bazwa o ya bango esili eza cop na ebisa ki ezalo ko ayo to bwaki mukua bambwa ba oya ba wile la po ba ebike yo mbwa tikela nga po eza ya yote wana pe tikela nga po eza ya yote mais ce qui se passe ko condamner bango te. Parlons maintenant de nouvel élan pamba te ngonga na biso esili pena ko kinde mingi to lebele pena na makambo ya nouvel élan to mona ki CG Blanchard Basiliko salaba tournoi na ye na ba province. Et puis sanga nan, bokomi ko préparer campagne 2020 élection 2023 ou bien izania kene vraiment ko salani. Ndeko kadeto na koyebiso nanu ete nouvel élan
c'est un parti au vrai sens du mot. C'est un parti politique au vrai sens du mot. Non, Tika. Nous avons plus de 500 partis politiques. Mais na Bissio, Nouvel Élan, c'est un parti au vrai sens du mot. Nazo démontré yango. Bissio n'engue tous à boyer. Tous à l'ico évoluer. Tous à l'icaricature et administration publique. Yango moni pas na Bissio ba fédération les alatés, ba cellule les alatés. Tobe yango ba conseil politique. Tous en a ba conseil politique d'avenir. Oyo azali ko kamba avenir na kombo ya Nouvel Élan, aza déjà préparé pour être ceux qui tous eut pouvoir, aza la chef d'avenir. Oyo azali ko kamba conseil politique communal, azali déjà préparé le corps la bourgmestre. Ko kamba na biso ya parti, ezali ko la ki sabi son denge to kamba Congo. Na yango na répondre na mutuna na yo. Secrétaire général, l'infatigable Blanchard Mongombaza qui est dans le Grand Équateur, et une série d'activités où le parti a organisé. Biso leader en Abisso Adolphe Mouzi, toi, ça Abisso Boye. Le seul moyen de recueillir le pouvoir, c'est dans ma ponome. Parce que Congo, c'est une république démocratique. Quand on parle de la démocratie, la seule voie pour avoir le pouvoir, c'est passer par les élections. Yango Mouni, tous les qui se préparent pour lobby. Tout qui est né au somba va dépiter. Le quoi abango basaï au somba. Je vous dis, biso tout ça, moussala pour être lobby au somba va dépiter. Tout ça, moussala pour être lobby peuple et appeler sa biso va dépiter au kamba. Yango moni, pour n'a koko mana et lokoana et sengi na biso, tout implanté parti na biso sur toute l'étendue du territoire national. C'est ce que nous sommes en train de faire. CG Abanda qui na Congo central a inauguré siège na biso ya Kisantu, a Kei na Mbanzangungu. Akei na Kimpese. Moussala wane zaï kola ki sete visionnaire ya Nouvel Élan. Azali mouto azali ko mona Congo. Aza mouto a mona ka province na ete. Soko tali ba parti o nyon so yo ba parti ya kala esali ba 50 ans, 40 ans, 30 ans. Oke na Congo na ba province baza na ba siège te. Po na nini? Po ba ebye ke d'abord province na ngai. Na ki tonga banda kuna itour etikala. Kasi Mouzito, c'est un Congolais, c'est un nationaliste qui voit d'abord le Congo. Il peut, le parti peut construire des sièges partout au Congo. Donc sala oyo moni siège azayi ko sala, ezali bien sûr préparation ya maponomi. Ya maponomi kaka ya 2023 te, mais pour parti ezwa penda sens na yango ya malamu. Tozali na ba parti sur toute l'étendue ya Congo. Yango moni akende ki gemena akeli sala ake bumba pona ko inaugurer ba siège na biso pe pona ko redynamiser parti et puis la série continue akotambola Congo mobimba pona ko sam sala na poete biso po sana biso ezali tozwa pouvoir na lolenge oyo tozwela ki yango na 2018 pe ba yibaki tozwa ba député na biso na lolenge ya malamu po député oyo peuple a voté. Ako sala musala pour être peuple wana sepela. Ako lobate, ngai député Mama Grace, c'est un avocat, Mama Cadette plutôt limbisa pona oboma kombo nayo. Député aza avocat. Avocat tango azwi mbongo ya client na ye, asala ka effort été abunda po a gagner procès. De même na député, aza avocat ya circonscription na ye, azana ba élu na ye, plutôt na bato ba vota ki ye. Tant que vous votez, aïe bien, ngayo yo fiston, nazan ki na elo kote, na ki na kwe songolo, ba twana ba pesinga confiance ba votenga, tika na sa ila ba on musala malonga. Po soki na sali li ba on musala, e ke baza satisfait, tant que na ozongi la bango, ba osala nini, ba o votenga. Mais oyo, akei, azui 15 voix, azai na mbongo na ye, akei na coût conditionnel, a pesi $50,000. Oh balongoli o ya zwaki hein balongoli fiston azwaki batie a oloba bino na konyoko la bino lokola bo pesa ki fiston ba voix bo pimelinga ngana bimisi $50,000 nanga na sombi siège nanga na kosaye la bino elo kote yango moni ke bazonga na ba electorat na bango te hein baza a bazo zila mituka o bazayi ko pesa ba fiston ma di bo mesana ko lobaka ndenge wana yo petango koma ni sika yango kanyaka kaka to ko vivre kaka ndenge bon mesana ko sala so komi kuna o changer maloba mais avant koma wana oloba ka même maloba sukali to komi na suka ya emission biso maloba na yo ya suka na bande ko balandia au seigneur du Congo pe o ebisa bango o yo sali na Nouvel Élan
Maloba nangai mama kadete ya suka pona émission ezali ete to zali ko sala combat combat par conviction na yoki olobi nanga obeti nanga obeti nga libanga olobi binonyo so tang boya ka bozalo lengai moi j'ai un modèle nga nazana mutu na zolanda c'est le visionnaire Adolphe Muzito nini yo yo ka baloba ya mabepa na ezala ate muto ya kambaki lelo na komo sepela na bandeko ya PPRD ba komo tanga babi to futa ki dette extérieure to matisa ki salaire ya ba médecin to matisa ki salaire ya ba professeur na bi voilà bozongi lisusu hein bo comprendre ki Adolphe Muzito asaila ki musala potango alongwa ki ko matisa ba médecin na ba professeur ezaki susté au contraire ba lié bango lisusu pouvoir d'achat $2,000 na bango wana lelo ekoma $1,200 donc ba lié yango ba kondisi yango lisusu donc moi j'ai un modèle tozo yate poto sala lolenge na bango nous avons un modèle nous allons suivre ce modèle c'est son excellence Adolphe Muzito Fumupa et là on a yebisa na ba jeune ezali pona zali jeune ezali ete ba jeune toza ba démissionnaire to démissionner et pourtant nous avons une mission la mission c'est laquelle ya ko zongisa banguna ya Congo na nzela ko dénoncer na mabe bazayi ko sala kasi to komi ko la pongi na ko senga na bango ba tele malisusu Congo sans biso ba jeune eza elo côté et en plus de cela na sengi lisusu na ba jeune ya lamuka ba lembate tozali na komba munene liboso na biso esengi na biso to bunda yango tina suka pe to kozwa résultat na yango. OK, merci beaucoup bandeko balandi numéro ya téléphone pour na ba réunion so ba koluka ko contacter yo. Merci maman cadette numéro na ngai na pesa yango kasi ba suggestion de malamu ko finga nde zali mabe tozali ko bundela bino na bino oyo bozali ko soutenir batwana kasi ti lelo bozui litombate tozali pe ko bundela bino poso ki esimbi e ko simba pe na ngambu na bino et que simba pena ngam na biso ko finga ezali solution te mon numéro c'est le 081 300 34 42 081 300 34 42. Merci beaucoup na yo ozwa kilibaku ya kolanda biso merci pena yo disi sosile ko ndima invitation na biso ya mokolo mwa lelo je vous dis restez toujours branché na océan du Congo pe le mission vérité ya mboka Congo yo wa pira présenter na cadette la patriote ya mboka Congo na sengi na yo ezambala liboso kolanda kubusa na ko s'abonner ko liker pe ko partager ti joyeux anniversaire na yo Jean-Paul et Mobali Ambiji kuna mpanzi ya États-Unis joyeux anniversaire na yo tikete nzambe ya lola abaxi la yo babolamu ebele ebele océan du Congo mobimba to tombe lio mbotama elamu Jean-Paul le moindo angolo Totombelo lisusu mbotama elamu Jean-Paul kuna mpanzi ya États-Unis nakena ko remercier lisusu na simba ya ma grande sœur chérie Monica Silia Silu ba salutation na yo mama oya longa motema ya papa Silia Silu sans oublier lisusu César Lupemba mon père vieux elle chante moi que l'esprit za orbile kokonyong mon père vieux na bosani pe lisusu télé docteur privé docteur bienvenue mbala bien sûr ma salutation et comme il a bien soin bien banda kotanga vous êtes tellement ébélé ébélé restez toujours branchés tokutena bino à la prochaine bye.